Ada na lola ntango azalaka ye moko amonaka kaka baye na Eva sepela ntango Eva apengwisaki ye moto afundaka Eva Ada Adam. Batiroro ezalaka ya kotondatonda soki bazosala yango entretien te ebimisaka bakintieko wana bapese makambo mingi bapapa bamona na bandako ti babombaka na koluka mbongo yango bakufaka fa bama bamama oyebi fidélité libala un okutana mwasi mosusu mobali to bolingani alingi na ye yo or alingi yo na libala te alingi yo mpo aprouve bolingo moko liboso lokola abetaki libaku ya prouve ke nabali avant yo donc obalami na esengo ya libala ya koprouve me ya bolingo te ebele boke mabala bo yango nalobaka na ngai ke chela aza na ye bien oh. oui oh. chela ayaka na baproposition ebele boye te cheli jamais akoya biso makambo 4 meme ata kufela ebemba baka toke tobeta tour meme toko eh. mama nalobelo polele chela azalaka na bademande ebele boye te nakoso te mama chela uta likolo ntina se azalaka na modele mo moko sani ya tata ezalaka koka figo ya ndako nyonso papa batielaki babula ebele mpo soki atindi atoki bana na mama bawe baweleli mobali bamelaki mbondo na makambo nyonso koma mwasi ya moyibi oyo mobali na asambwe na tv maketika biloko mobali biloko na makala alati kashine te tiali te nzambe apambola bango eh. naloba polele batiali baza na boboto yango moni balingama mingi na bible mpo bafasilita makambo ebele oh, oh, oh. oyo apakolaka esu makolo azwaka mbongo wapi na mibali na bato mbo ya mbongo na mbongo bapesaka asomba mala malasi ntango abukaka malasi bato tu solo babi ye malasi oyo ezalaka ta talo yesu atunaki ozali malasi wapi ayebaki ah, mwasi oyo abetaka kopi na bato ya minene ntango babi eh, bokeba na malasi batyeli nga moto ambome ngai ye yeyo atunaki kopi na ye tala chel mwasi nini ya ndako alingi asala malasi ya bongo mobali nalingi apekisa te oke na ngopi namoni yesu akomi mbanda na na yo makofi na nda na ndako namona mabala baliansi bana ti lelo kwacha kwacha omona mwana neti eh, oh, oh, babalana mama bango babalana eh, alias ebeba pamba na bana boye mibali alliance ata apimeli bandeko ya mwasi mbongo balobaka te mpo aza deya na alliance na alliance na honora madame mais tala bayaka tofanda mutu tu soki akepa mobali ayaka tofanda songa kaka na esengo ah mama shiki totika wana beau frère ya solo mama tika nabetaka tour amoni ngai moko abengi nga mama 10 dollars amelisi nga kutu na kimi abi kutu nake jeudi abi nebisa ya ntimba na ya mado bake bakende libala ezaka alliance te nazolo bango polele mabala mingi ya baalliance bokota mpe na berere nandimaka mpo bohonore mais vrai libala ezalaka na motema famille mosusu na mwana mobali na bala mwasi te me makambo asala okokamwa otali mobali partout soki na famille aresoudre makambo ya bato nyonso koleka libala yango moni rdc ba jeune fille bosala attention boya na idée ya bayayo bazalaka na ntango ya mobutu bakendaka mabala mosusu mobali piaka makanga mote motema na mbamba bolingo ya piaka efutaka moto azuwa yo azuwa babi bokeba babi chaîne eza kaka moko mpe lopo tv bosabone bosabone masuivement babi ofrani mujinga azalaki wapi boluke luke luke nga oyo amona lisu te oyo batie ye boye ngai oyo en personne boluka nga place moko te naza na pelopo tv na pelopo tv bodecouvrir falone mujinga baémission nyonso ezali oyo nyonso boluka epa falone mujinga bozwa yango na juste mwa mosala na bino nayopesa bino ka elengi oyo boluka elukaki awa nde eza bayi botambola na bino mosika te bosabone bosabone massivement na pelopo tv donc na pelopo tv bodecouvrir tout jamais bozala desi mwasi moko apesaka bilengi donc fi moko alobaka bien fi moko ya racuneuse te alingaka nde makambo te nga mpe asoluki nga makambo mm ozwa kindobika mpo nga mwana aza mpo na bino donc bapapa bamama bayi bosabone na pelopo tv donc nyonso oyo boluka nga na juste mwa mosala na bino donc mwa mosala mwa baboya ne bitinda te mais mwa mosala mwa botinda wapi azalaka juste mpo na bino na émission na nga naza mpo na bino naza mpo na bamusicien baartiste artiste tout naokipe te donc oza mposa o bayeba mosala yo osalaka oza mposa bayeba yo badécouvrir yo yaka na pelo pro tv donc faoni mujinga aza na mpo na oyamba bino faoni mujinga aza na mpo na osola na yo oyo bayebaka yo te donc na pelo pro tv baoyeba yo mpo a nde makambo eza babi a nde pesa elengi ozwa elengi donc so opesa elengi te ozwa eloo te onga batalaka nga te onga nabeta place wana bayebi nga te soki na pelo trifi baoyeba yo mpo a nde makambo ezali oyebi na makambo ya libala kolinga kokota te opesa foti na kingai na kingai okotikala na soni tanto ye moko bolingo na ndenge azonyokama sepele ekende bo bongo kopiaka confiance na makambo etali bolingo ya bato te yo otikalaka okamwaka Ye moko kolo ye ayebi nini azomona. Est-ce que nga na makambo nazomona soki elekeli nga nakondima likambo yango na kaka? Lokola obengisi nga na feti, naza na sapatu nalati esepesi bino, mais soki ezoswa nga nandima kolata yango na makolo pasi mpo bomona yango malamu na feti nanyokwama. Nakolongola yango nakende na lipapa to nabima na na eloko ya kolata. Naboyi feti naya kosamba na sapatu ya lokumu me nanyokwami. Yebisa ye réponse oyo soki okompane nga wana mikumba na ngai te etali ye. Ada na lola ntango azalaka ye moko amonaka kaka baye na Eva sepela ntango Eva apengwisaki ye moto afundaka Eva ada Adam mabokilo azala te témoin te. Nzambe atuni Ada osali nini? O mwasi opesaki ngai ye yeyo me moto akumisaki mwasi a Adam. Nalingaka makambo osu te. Mobali bamemaki na mokongo lokola koli me mwasi andimi atika na engagement wana. Soni nini aboya alongola soni atya pembeni mpo na bolingo na amemi mobali ondire bebe awima tie na mokongo amelise mabe mabele me mobali mokoremarke mpe ntina po nazoloba no makambo soki oyoki nga. Sincérité ya libala ezalaka na mbongo nani te. Sincérité ya libala eza confiance na nde bozokende. Mibali misusu bayaka kobeba partir ya comportement ya basi ndenge amonaki yo na ndako. Keba na mobali azopesa mbongo ata ya moke ozondima me mokolo apiaka obandi kolembalemba ozolakisa ye ke ondire osepeli te. Or fo oyebaka mobali na premier tour abombaka yo. Bozwi ya mobali okoyeba selo calcul ya mbongo ndenge asalaka na esika akenda kobeta cope. Cope mobali akobeta eloko cope esika asalaka te. Modèle bambongo ayaka nango elakisaka ke azwaka ya moke ma aza fidèle. Eza na mobali mosusu ayaka na oyo ya moke osantiki aza aventurier. Na mwana mobali apesi mwasi 1000 dollars me nzoka azokosa. Or na fete faya na 10000. Na mwana mobali amemeli mwasi 12000 francs bato bawololi me nzoka nde vérité mobali azwa nango mpo ndako elia elia. Yokanga très bien. Yango moni makambo wana eyaka mabe na nini? Eyaka mingi à partir ya confiance. Kitoko na bizaleli ebalani te. Kitoko na bino so bato bamoni bakopesa yo raison, nzoka comportement kofanda na libala otosaka mobali mabe. Mosusu mobali azalaka ni moto, mobali akozala atanga te, mais mobali mosusu atanga te malingaka mobulu te. So afai na ndako fo calme. Kute na libonga na ye aboyi makelele na lopanga ba voisin. Likambo mosusu etali ye te na lopanga ba voisin alongola kondire lopango na ye, mais nzoka ye mpe locataire, mais na miso akokaka salite te. Ntango akosala mwasi agangi, or ye soki atiki salite azomona yango nkele. Ye na mwasi déjà désordre ebandi. Makambo nazopesa ba schéma. Mosusu mobali ndenge alingaka kolia mwasi azopesa na ba retard. Yani mibali mosusu baka na peti ya kolia rare. Soki apeti alobi mama lamba lamba. Yo kozala na kati ya lopango lokola bobotini mwana omese na ye ozosola na bamaambo bamaantimba makambo eyebani te na bacamarade. Mais mobali azobimisaka motu na fenêtre atala kwa tuno 3 fois. Posa ele likambo wana mais yo nde ozodépendre na ye. Masolo ozobeta na lopango bofandi ye nde afutaka mbongo mais kozoyisa bato champion. So mobali ntango azotala motema ezolemba soki azwi mwasi ya pembeni ye te yo. Bokaba mabala na sa maseki. Libala ezalaka kaka moteur epela te na bapine otalaka bien soki marchandise emati ekoma ti objectif. Oyo nazoba na vérité. Yango moni keba na mobali soki aye awela kobima mbangu. Comment outi mosala ya bima mbangu? Seka ozomona esengo te na ndako afandi. Ya na ndako mosusu ofandi mwasi atye yo mal à l'aise à partir koya na bana. Ya na libala mosusu bana baye te boza malamu, bana baye libala ebebi. Mobali akoloba te ke libala ebebi. Bana baza ya ye, mais modèle okomi na ke ya kopesa bana koleka mobali okomi manka. Makambo mosusu mobali akoloba o te nalongwa mwana nye, o naosala boye. Ndako bokofanda obomba bilamba bana na kati ya ndako ekota ba clean osokolaka te ekomi lokola sola sidi. Mobali akokota na ndako afanda balingela azoka solo moko ezokota na zola te eza bilamba bana na ye na solo mabe nandima kaka makambo na oloba. Mwana asubaki otiki so nini wapi? Mobali abo, na bonge te misala elekaki ebele yango nabosanaki. Mobali ntango azotala nzoto ezokota bankelo komonaka na zwa nake tala firibe ti butu e akobanda malembe malembe tia komokolaka une heure mpo amona komi mwasi moko ndire sali te. Landanga bien. Na oyo soki osali mosala osali mosala na mpo kolinga kosekola te na liputa sola milinga na nzoto etika ya libela lokola parfum e wo. Nalobela makambo ya mike. Biloko wana bomona yango pete ezotya bamanka. Olongola mwana miyo na miso ya mobali afandi na ndako. Olongola na maboko tobeta aza mwana na yo ntango obwaki pa opangisi na liputa. Kaka yo wana osimi nzonga biloko tie na moto e mobali na mosika ntango atali apeti eki ekimi atindaki olama mokama nani ebeteli ya baye. Sela nde ana nyanga nazoya awa. Akoloba te kosali mabe mpo soki olobi okogangoleka monoko ebele. Mai ya cantine bamonaki mobali ndenge alongwaki moninga nye oye kotikela mai ya biloko. Amoni cantine propre mais na ntango avabima amonaki balongwa nango amona moninga nye. Ntango otiele mai ya biloko alingi asoka maboko abi te changer mai. Ah, yo nde obandi soin lelo bolobaka mingi biloko oyo. O, azobe aboyi koganga mpo mema sango me na motema ba point libala ezoki oyo na alobelo ba sérieux. Soki oyoki nga biloko wana mibali balingaka te. Mobali azala mobola azala patron, mibali bazalaka na caractère moko. Banyama basi batosaka toujours ya mibali, me bakangela bango mapangu te. Soki ozo comprendre nga yango, omoni biloko bazoteyaka bino, libala ebebe eza envoûtement, envoûtement te. Libala eza ntango oke libala, fo ozala na comportement balingelaki yo liboso. Bana baza fruit ya bolingo. Ndenge mobali alingaka ava, ntango ozala kotosa, etikala bongo ti suka. Mobali akomaka na esonga kochange langage ya kobomba mwasi malamu na kopesa mbongo a partir bapasi na ye, obombela ye ye difficulté. Mobali obombaka bandeko no bakoya, ozokufi mobali likambo moko, mobali ayebisaka oyo ya pasi to bandeko no baye, obeti kara, okoseli kutuki, mobali apesaki nga mbongo, nafuti nde banyongo yango, tolali nza zala. Ntango mobali azotalaka bapoint boye, azo confiance ne ezomata makasi. Nazopesa conseil ke bana ndako boza na nzala moke moke, obengi mama, mama ya mwati, mobali akouta mosala ya boye, akoti fufu, atuni yo nani, mama moto akopesa nga. Soki amoni 3 fa 4, mobali azoba komona yango esengo lokola bi ekoti na match. Mobali akotimba fa timbela koma soki napesi mbongo biloko te, fufu eutaka na ndako. Soki mwasi atekaka sekele nga pia piaka, okoremarke yango mokolo bafeti na matako, bando pesa mbota litio ndira azanga ti tina mama na alobele pole oyoki nga. Keba mpe soki oza na mbongo malonga, to ndima baleki ya mwasi bazala na ndako, bango nde baboma libala no noki. Olingaka baleki ya mwasi bazala na ndako te, soki okomi piaka, loba na bango mama azongisa bango chez bino, asilika bobunda me balongwa mpo libala etikala ki kilo. Ke bafanda bamona piaka eleki 4 jours, 3 jours bazolia te, bato bakobenga mama na telefone ba bango, mwasi akokanga motema, eza libala na nga, tomesana deja bo boye yo abano polele. Mama ya pa yaya moyen te, bobota kobomba bango bapwati nda ndako jamais avant na bando kwaya bosima nzela boke bokende. Nabalaki ye, nabayaki bino te. Mokolo kobota boya kofanda wa wale. Mai atombokaka sa babwaka eloko na kati, me mai azalaka calme ere mo bokami mai akomi ki kimia. Nani akotisaka nzete na kati ya mai lokola nzete fo abalola mpo mai eni eningana? Landanga bien, omoni problème eza na mokili ya lelo. Soki oyoki nga, merci. Lelo bozowelela kobala te, bozowelela koprouvane na baposa nzoto na intérêt professionnel. Mabala elongo ya kolanda bolingo na vérité, ekomi kolanda kote mbongo eza. Soki oyoki nga, surtout na basi, mibali ebele bazokwea na bafopu likolo ya loyenge na bacamarade nde bazotinda. Kitoko ya mwasi emema wana loyenge te, mpo bazokumisaki, tala peti aza kitoko, landa ye, landa ye. Talaka bolingo soki eza ya vrai. Bato oyo bapuyaka na bato bayaka feti, bayaka kotala nde likambo esalemi. Soki eyindi, bazalaka su batemoin te, bao bamelaki, bato bakotyola bino ba bango. Soki ozo comprendre nga, kokotaka na baengagement libala to bisala mariage na mwasi mpo bangisa bato, nzoka nde oza na économie ya kobomba libala te. Eza lokola otie camion na parking, otie mwanda ma essence ya 10 litre, okoleka ata madimba te, ekotelema na nze na nzela. A tokobeta maboko ke voyage eke, nzoka marchandise na katikati ebe ebebi. Okomprendre nga très bien. Oyo naza koyebisa yo nde makambo mabala eza problème na ngai eza boye. Omoni periode toza na kosepela na moto oyo kutu aboyi na ye kobala, azala lese ke akende okota na engagement libala na makambo oyo infidélité eza na kati. Oyebi infidélité ya libala? Un, okuta na mwasi mosusu, bobali to bolingani, alingi na ye yo, or alingi yo na libala te, alingi yo mpo aprouve bolingo moko liboso, lokola abetiaki libaku ya prouve ke nabali avant yo. Donc obalami na esengo ya libala ya koprouve, me ya bolingo te. Ebele boke mabala bo mobali alata alliance, abala yo, mais chaque fois na poko akendaka na jeep kote kota, tikaka mwasi ya liboso, alekaka na alliance mpo mwasi ana bango ndila abala, me yo ozaka buki émissaire na to sozo comprendre biloko wana. Kisasa tala, nazoba no polele na bafille oyo bazomona ke presse ya vie lokola baninga bakomi na ba iPhone. Ngai nakozela wapi famille malonga te, ami kabine mobali ya mbongo, mais sa bolingo ya solo alandi budget. Nazokoyebisa yo bamakambo oyo nalobi nyonso te, nazotire leso motu motu apona. Bokeba mabala oyo ya koluka koprouve baninga. Oke libala ya bolingo te, ya kolanda mbongo. Soki olandi likambo ya age, lelo ebalaka su te. Lelo namoni mwana 19 azobala mobala 50 mpo amoni mbongo. Mobali na ye ya 25 aboyi ye mpo na piaka na français ebele, sa mosala malo ya malonga. Mabala oyo ya masolo ezalaki na ntango ya Sera Mobutu. Mabala Sera Mobutu nde ezalaki bolingo vrai. Mwasi aye libala, balingani na mobali, andimi mobali na difficulté, mobali mpe atali confiance ya mwasi ndenge abombaki na badifficulté, mobali achange, asa akende église lokola comportement mwasi. Oyebi mibali ebele bazalaka na comportement mabe banda kala, ata azosambela to te. Basi ya malamu nde badresaka mibali na ndako. Okodrese ye na nini? Bomba secret pasi ya papa mpo aza bolingo na yo. Soki opwati ye, libala na ye esambo na ye mpe na kati. Koma ekoswana na mobali, okepesa rapport na famille no, me moto atiako litoi mobali. Koma ntango famille bapekisa kotika mobali wana, bayike mobali na ngai ye yeyo. Ntango yini ozopesa bango rapport ya ni ya nini? Batinda oyo na nani mpo oyebisa nani? Soki ozo comprendre nga, berero bino bosalaka yango. Mwana alobaka chaque fois, Kolingaka mobali libala eza naloba ngo nini, ndima soki olingi motu okondima bapoint faible na ye nyonso. Koma mobali oyo azalaka na makolo te, mwasi andimi amemaki na mokongo, me bazanga velo. Omoni, bombaka makambo atali ndako na yo. Tieba mpe na mama oyo azalaka kopwata bana na libanda na miso ya bato. Na mama bakota mama mabala bana. Mama ebele bakomi lokola bandoki ya bana na bango ya basi na ya mibali. Soki oyoki nga, ke bana bamama lokoso, mama lokoso awanganaka bana na ye na miso ya bato likolo ya lipapa na 2000 francs. Bana na ye moko bota baza na difficulté ya vie, nanu bazwi te. Yo okende soki matanga, soki feti, yo pokutana na nani, batuni kaka ndeni na ndeni John. Ah papa tika, mama na nga tika, yoku topesi nga 3000, Nzambe apambola yo. Obandi kosakela motu mosusu mapamboli ya bana likolo ya 3000, okomisi bana lokola bezao bazwa mapamboli ya libabe. Mwana ngai natika, mama asalaka eloko te banda fa na ndako. Ah mama tika, nayebi ntina te. Omoni makambo nde bozalaka na maloba wana. Ntango ozoloba un moto akokende ke pwata mwana akomi sango apanzi esa na nalivraki ma mama. Me ntango oya na ndako ndopesa baba na rapport, nakotaki mpo bafiri baya kutu batindalaki yo mbote na moninga na yo, nzoko otongaki ye na miso ya moninga. Bamama wana batondi Kisasa. Mais dimanche mama diakonesi na église apriaka mpo nayebisa yo besheki ya bato mingi eye ya partir ya biso moko na bafoyer. Keba na mama oyo atekaka secret bana na ye libanda ta na pasi. Secret bana bomba, yo nde botaki bango. Nazo bano makambo mike. Soki oyoki nga biloko oyo yango, moni makambo eperturbe mama mwasi, mama na mwana mwasi bakomi na kinzonzi epa papa. Papa kolo bana na ye, mama na mwana na ya mwasi bakóma na kinzonzi kokɔta na intérêt kobombela papa makambo. Mwana mwasi asaka makambo minene, papa ayebi te, apekisa eya na bapapa mosusu andimi piaka maza na honneur ke mwana ke kokɔta na buzoba moko kombo ne sambwa. Mwana azosala makambo, soki otala ezomema mbongo me ya mabe, eza kaka kokina mpe te. Okomona mwana moko ya 16 ans azobima na, soki otali okamwe, agent ne na mbongo mozomona ebalani te. Biloko wana eviolaka droit. Mama na apesa baconseil sérieux. Bamama mingi bakóma na complice ya bana basi koleka bapapa. Soki olingi oloba, mama atelemi, akomi kogangela mobali na miso ya bana oyo bayaki na nsima libala. Yo obala ngo, opesanga ni nini? Tika mwana nga mwasi azala, ayelinga deya 500 dollar, 1000 dollar ya yo ni nini? Ntango mobali azoyoka boye, mama nazoloba no makambo mabala ozomona na Kisasa avanda yango. Moni ke kokɔtaka na makambo te, baboyani, vanda nye. Koboyana eza mosusu, eza lokola tranquillité ya kopema. Eya na mama, eya na makambo mosusu. Baboya, boboyana, ozala yo moko à l'aise, mozwi liberté ke bozala babetela bino maboko, mozokufela kotala. Combien de bapapa bakufaka fa bamama baboma makambo? Mama nazoyokotelaka bapapa te, naoloba nde makambo ndenge eza na batireur. Ezalaka ya kotondatonda, soki bazosala yango entretien te, ebimisaka bakintieko wana bapese makambo mingi. Bapapa bamona na bandako ti babombaka na koluka mbongo yango, bakufaka fa bamama. Mibali batikalaka bango moko, soki azobundabunda, umelaka na vie ye ye, baumelaka. Mibali azoba nde batikala boye. Ngai te o 2023 tokomi na lero, tozovivre lokwa 1 1 ok 2, nga mpe 2 2 yaso makambo te. Nga 1 yo 3, jamais. Mama, makambo echangea même ebanda kuna na mbongo wenze. Nga napesi yo mbongo wenze, bando mekameka na moto, nga natalaka na fenêtre. Jamais, fo nayebisa yo, nakolobela yo meka mbala moko. Mpe mwasi ya solo soki azomeka, zwaka nde luta pamba, adimisi na supo, atiki etanga lokola litanga mbula ta na loboko. Ah, ekoki. Soki azotoka lutu boye, déjà mobe azobebisa chando, azala na avantage ya kotonda va biso yango boyaka minene avant mibali. Munene te ndeni, pasteur John. Mwasi nyonso so babali ye, mobali atie ekima yaka. Tokoma na libala boye, nano nabongi te. So oye munene, oyeli nini? Bambonga kodegrene ya wenze, komekameka makambo nyonso, natalaka lokola azoba. Non, wana mabala kala. Soki osakai na boyi yo na bana, kende. Bana, bana na yo moko. Mwasi nyonso azwaka sante na ndako na ye. Po boza complice na mama, surtout mwana ya 9 ans. Yo na nsima oyebisa mama teke oyo papa tobombele fufu ebele na fani, nazomona fufu bana na ya ngai ekokana kokana, ondire bango bapesaka mbongo. Yo osaka na ngai donateur ye. Bokoyeba bokoyeba makambo oyo, bokochange. Nazoyebisa yo, nayina makambo oyo. Sani ya tata ezaka koka figure ya ndako nyonso. Papa batielaki babula ebele mpo soki atindi atoki bana na mama bawe baweleli yo. Kolo mbongo azolia ti asilisi fufu, esila mpo ele mai. Soki omoni tata asili fufu nyonso, ele mai, seka atondi te. Soki alobi te, tata azo zoba. Vrai tata fo aliaka tiki nsima mama alongoli. Et puis mama va azwa yango fa apesa rapport. Papa okozwa okolia su oyo bien tosala ti. Soki abi te bolongola okende yango libela. Nazoba no polele. Eya na mabala misusu mibali babai na lofundu bazokufa ya kotala na malewa adamaki ebele me na ndako akoma na soni mpo mana abala mwasi na maa bokilo aya omoni ke bino basi misusu bakolakisaka bakibola oboti te nalingi oka tobalani lolo kuna mama naleki no baye sa ozala na zemi ndako nga mwana azofutela chambre salo mpo nalongola chemise ekomi ka kaka oyo baluka be maa bokilo mama nazo bongo ntango nabalaki yo te bozalaki wapi tolobaka polele mama na bano polele hmm. bwana bandeko bokende ofanda eyani makambo mosusu epesaka kilo mibali mosusu bakoma konyokola basi apartir makambo ya boye na valeur apesaki ntango amoni famille na bino pepele batelemelaka nzanzala asilika na yo mwasi okota na compte azosanti ka ah, nazalaka na erreur fa nalinga na nga timba mama nazoyebisa yo yana mobali mosusu bokotyele mbimbi moke apesaki 30 mille me mabokilo azokosa papa omoni biloko nde eza kitoko eh. eza kitoko me botye eh, moke naloba polele okolia babengi na telefone otelemi oke ozonga mpe mabokilo asa alongoli ozokamwa mama nayebisi baje oyo ene mibale ebele aliaka bien na baninga na mosala so akomi na ndako apeti ekimi apartir na ndenge azomona nabimisaka mbongo mibala bongo na kisasa tala yango bakomaka bainfidèle mobali mpo akoma infidèle te ye bakokange na tous les 5 coins mobali ata aza pauvre valorisaki mobali na ye mobali mpe akaye rapport na miso ya bino mibale bato soki baza fanda nye soki ogangeli papa na miso ya bato osambwisi bino nyonso mobali bamelaki ye mbondo na makambo nyonso koma mwasi ya moyibi oyo mobali na asambwe na tv maketika biloko mobali biloko na makala alati kashine te a mobali na ngai namemeli ye mbimbi oyo akomona ngai amona aboyi ngai bo aboyi me mpo na mobali na ngai nakoya maka makala alors fo koma na niveau boye amana bano polele libala eza pete me eza kaka kolanda libala na kitoko te kobala libala na mbongo te kobalaka mpe alliance te bofandi bokesala mariage avant osala mariage talaka na bolingo soki eza ya vrai et puis basalaka mariage à partir de konzo économie nini naza nango mpe libala oyo ekomata koma bokobala na mpe troma tokei lifeti bokwei omona mwasi abalaki tala monene mpo mbongo azwaki mobali azali nango babalani kaka boye alliance oyo asili mama ozodimine nini epe azokosi mpo naloba no pole kosaka baventure oyo te bozala na yaka tofanda bana baya me mbongo wana bosala ko bana bakola basentir ke papa na mama babalana te me toza alaise koleka mabala alia ya alliance toza babantu papa ya nazoyebisa yo papa na biso na bapara baye kobala na kimokolo namona mabala ti banuna bana bakola mpe sa papa na mama babalana bana yango mpe nzambe apona bango bakoma bato minene namona mabala baliansi bana ti lelo kwakyakwakya omona mwana neti eh, oh, babalana mama bango babalana eh, alias ebeba pamba na bana boye me wana ya sa yaka tofanda me tala bana bacourage nazoloba eloba serieux soki oyoki nga naoyebi biso nde polele yango omoni bato mingi bakoma kotamba na mobuluku mpo na alliance angai moto azo mama na ngai moto abala ata okuti ye piaka likambo te alakisi ba bagi ebolole eh, luka nde mbongo mibalo babala na alliance soki bakwei batikali piaka bakengelaka fufu madame alambaka so madame ake na nsima akende otoka tama ye aleki mpena kote batalaka tomboli fufu ne na sani atali akangi nazoyebisa yo mibali alliance ata apimeli bandeko ya mwasi mbongo balobaka te mpo aza deya na alliance na alliance na honora madame mais tala bayaka tofanda mutu tu soki akepa mobali ayaka tofanda tongaka na esengo ah mama shiki totika wana beau frère ya solo mama tika nabetaka tour amoni ngai moko abengi nga mama 10 dollars amelisi nga kutu na kimi abi kutu nake jeudi abi nebisa ya ntimba na ya mado bake bakende omoni courage asala nikanga lupangu ni yaka to hein? ni mariage mais challenger mobali moko famille nyonso batombola babetelaka ye maboko tala na bafeti nde bayambaki na batutu bakopesa mbote lokola banome ye mhm. eh, yeyo aye te eh, boni papa nokaka sango na yo ate ngai papa ah, sa alliance me mibala baalliance soki asa abali ye ondire asukisi nyonso na bino babofre tu na kati ya mbongo apesa ya libala bakabaka te balingi lokumu ata na eloko ya bana mike fo bapesa kiti honneur mibala wana baza tala soki kutu abayi na famille wana asombaka na makambo ya famille meme ebembe etali ye te ya famille afandaka liboso bando kata makambo mpo aza na alia na alliance eh, omoni ndenge eza wa mpo baluka cercueil Tokorepartir omona sikoyo yo kola ebembe ozokamwa. Eh! Ocourage ya ndenge nini? Abala ah, yaya liboso oh, noko oh, nani donc alias ekomisa ye teti na, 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 na famille ya bato wana mwasi mpe bola boyoka ye ondire abonga babinga ataka bata boye mama na nga ata aventure oyo eh. oyo nani oyo bakataka makambo soki olingi otimbela kosi okakotisa français eh, wana ndokosa mwa moni Eh, John, il faut repartir ça à zéro. Hein? Nandima nana mutuka. Oh, nani. Mboka oyo mama. Kongo eke musika. Yango moni vigilant. Mama nazwi biso polele. Toa na mboka moko Nzambe nde témoin. Courage na ngai nde kopia ngai lipa. Libala ezaka alliance te. Nazolo bango polele. Mabala mingi ya ba alliance bokota pe na berere. Nandimaka mpo bohonore mais vrai libala ezalaka na motema. Famille mosusu na mwana mobali na bala mwasi te mais makambo asala okokamwa. Otali mobali partout soki na famille ba résoudre makambo ya bato nyonso koleka libala. Mibala ba alliance mama na boyo te na okoma no polele baza mingi na na aloba na souhaité te po alobaka kaka boye eh eh na aloba ndo clair. Bakomaka ma likokoto moko banda abali ndeko na bino akabaka mama bakabaka lisusu te banda atia alliance. Okokutana ye wapi ata tika piaka te. Maloba na ye kaka likambo alliance na kati. Moi ndenge nabala ndeko na bino oyo yo fa kotalaka mwana na bino nakotala na makolo pesi tike. Mais mibalo babana bango te yaka tofanda omake bolingo efai na moto oyo. Bokutani ka okia ma futa mwa tike. Ah challenger. Naloba na polele. Donc moni RDC ba jeune fille bosala attention. Boya na idée ba yayo bazaka na tanga Mobutu. Bakendaka mabala mosusu mobali piaka makanga mote motema. Na mbamba bolingo ya piaka efutaka. Ba fille ya lelo te. Mama akobota ye akolisi ye atangisi ye. Mwana soki abika mama ba français ba camarade mama comme ennemi numéro 1. Makambo nyonso malamu akofa pimela mama. Bakofana na mama boye akomi pesa importance na makambo ya telefone. Ma copine oza pingai wana matili kola kita si makola tia likolo. Telefone alali lokola na mbeto. Bazosolola. Tango okende yinda ye na mwana azanga tata mama komi champagne kobomba mwa mwana mama etala ye yeyo. Mais tango okenda kolakaka te yango moni ba mama mingi balata bera ba papa bakanisa bayokanaka na bana bango ya basi. Mama nazoloba no polele. Parce que mama na kibo mama kosala ni fandi maka charge wana. Po mobala azalaka moko na 50% malamu 50% ma mabe. Bino nde basala bino 95 to moni mabe fondi ondima. Taka bolela bibembe boyeba te. Basi bapona bibembe ba mutanga nakufi na makambo na ye ozolela moke makambo na yo. Eh akufi ndenge nini mama eh. Posa tu na adresse akende olela na matanga. Bolole oyo. Moni mabe na bino basi bolelaka makambo ezanga tina. Donc faut zaka ba biso ba oyo. Bolingo eza 1 botalaka nanu ndenge départ ebandi. Mama na pesa conseil. Sekela bolingo eza courage. Soki bolingani na vrai souci ya koluka koya na kati Nzambe akopesa ba piste porte efungwa. Zoba azalaka te. Nga nazozongela ba fille ya lelo bozokende pena bolingo te kopie. Mobali azomema na bolingo na ndenge ya bien yo bandi makambo minene. Bokokutana mobali wifa na kosolola kobetele masolo seti faka ya kobimisa bimisa mbo mbongo. Makambo ezalaka nango. So omoni kaka mwana mobali akoyi maboko makasi na kokabelaka bandeko na ye seke basi azopie mi mingi. Yo kosenganga makambo nga na yo telefone na nga nanu eza kaka Samsung yango mpe soki otali osanti ke nasomba na magasin te batekelanga pa mutu. Etaleli kaka eza nango bien mais etali kaka oyo asomba pa mutu. Telefone oyo osombi na magasin na osomba pa mutu esimbeli na etaleli eyebaka ke différent nga na ye connaisseur. Mais yo koya oyo nalingi yo te fo sombela nga soki oyo bolobaka wana Android soki Android mama kopi nani nazobeta okotuna te ke tokozwa ndako akofutela wapi yo koloba te kosaka kopi nini tala boye mama naloba no polele ke bana mwasi bozokutana kaka makambo ya minene mena bobalani te omoni fete eza ya ya mami fo tosomba maputa couleur boye ni fiançailles ni nini yango nalobaka na ngai ke Tshela aza na ye bien. Oui. Tshela ayaka na baproposition ebele boye te. Tsheli jamais akoyebisa biso makambo 4 même ata kufela ebemba baka toke tobeta tour même mama naloba elo polele. Tshela Chela azalaka na bademande ebele boye te. Nakoso te. Mama, Chela uta likolo ti na se azalaka na modèle mo moko. Bino boyaka na bademande boni boye ko mama. Boni bademande ebele boye. Nga sesi compagnie akotiaka engagement. Mais Chela hélicoptère, so opesi ka mbongo na kene. Chela aza na boboto mo. Chela te Nzambe apambola bango. Eh. Naloba polele. Ba Chela baza na boboto. Yango moni balingama mingi na Bible. Mpo bafacilita makambo ebele. Oyo apakolaka esu makolo azwaka mbongo wapi? Na mibali na bato mbo ya mbongo. Na mbongo bapesaka asomba mala malasi. Ntango abukaka malasi bato tu solo babi ye malasi oyo ezalaka ta talo. Yesu atunaki ozali malasi wapi? Ah, ayebaki mwasi oyo abetaka kopi na bato ya minene. Ntango babi bokeba na malasi batyelinga moto ambome ngai ye yeyo atunaki kopi na ye. Tala chel mwasi nini ya ndako alingi asala malasi ya bongo, mobali nalingi apekisa te. Oke na ngwapi namoni Yesu akomi mbanda na na yo makofi na nda na ndako yo eglise eku ekufi saka na yo. Tika chel mama, toloba makambo ti totalaka. Hey. Nga nalobi nde bino basi ya ndako ma makambo eleki ebele. Kosenga na kosenga, kosabe kosenga. Moto atelemi so na nzela, ozalaki na idée na ye te, ye moko atelemi so bando osola. Ye moko atali ke basika akopala ya sisa bitomina na na sikre. O nga oyo te fo dole. Oyebi nga te, nayebi yo te, nga moko natindi sika ozo commande dole. Olekaka ata na nguba 100 francs, tala bino nde bozalaka. E dole nakoka oyo te. Mama. Tiala koloba makambo ya boye. Te ye hélicoptère ayebi kopesa mbongo na suka. Nayebisi yo makambo nazoloba soki oyoki nga. Boza makambo moko kaka alebaki lokanga na mangwanze na église. Envoûtement, blocage oyo bolingaka. Donc blocage ayebi biso moko. Mama nazopesa conseil na lola moko abala aza te. Makambo libala eza ya mokili. Ange moko ta mema mwana. Soki ange abotaki biti ndenge eza kofrene. Kendo opesa moto mapamboli papa na oke nsima mwana asu asumbi lolo ndenge ekoma na retard ebe ebele yango kuna ezalaka toke toke yo bateya yo wa tala Nzambe apambola. Longolaka comparaison na vie, memaka makambo na yo selo motema ndenge etindi. Makambo mosusu Nzambe akopambola me na nzela okozala molili na soki epesi porte bien. Kobonza ezalaka mwana moto na bamillion te. Nalobaka chaque fois mabala ba jeep ekabwana ndenge nini ya babole umela ti lelo. Comment libala mosusu oyo nalobela ba piste clé kolengaka eloko te ezalaka à l'aise oyo ya yo eza ya yo. Kendaka nde na bolingo ya vrai, kobimisaka bafoto mobali te na l'air apiaka, oyebi nini azokanisa te. Eloko eleki kanda te mobali asimisaki yo mbongo lelo après 3 jours bando mama makambo mosusu toyebaka te. Mobali asimbisi yo 100 ame kosenga oyo te na pe mama kuta yaki so otangi mama pa lemba. Yamoni bakesi mosusu échange bino place. Mama mobali akosala test kaka moke simbelanga $50 oyo ya wenze no yango oyo asali 2 jours lokola abeti kara mokolo kotuna fo pesa ye rapport moko ebalani na bana po esimba soki te okopia nga raison. Mobali aza na difficulté ntango asimbisi yo mbongo kokotisa masolo ya feti te keye nanu beta tour tinda bana bokende osomba mbadi ya badi eya ata atomboki pabi keza ntera bana na ye osimbisi lobi kesi yo asimbisi yo mbongo lelo balo bokama bigudu elongo ekomi ya mosusu. Et puis na comprenaka te bokendaka ba feti rare mais soki oke wenze fo na mbongo wenze odegre nosomba mwa bodi ezalaka nini? Mama na wabana makambo mike soki oyoki nga original cour ya libala eyelaka motu moko à partir d'expérience ke bana bato ya lopango bakoma kodirige libala na bino selo bango bokokweya. Salela libala nde boutaki nango tokutana take balocataire oyo bino napesa conseil te yanga bokokota ni nini ndenge abondelaka papa e tobanda boyeka kala. Mama ke bana masolo ya novelasi na théâtre soki mobali aza topiaka matoi na bavoisine ibana okokufa no noki biyokayoka soki oyoki nga ana aloba natia mai na monoko te zuwa na bango ekomaka e bayembaka mobali boye te mafilo ya monde ozokanisa kura bien nzoka ozotengama bakotina maloba mosusu oloba ntango olobeli mobali boye motema epa epasuki ata bobandi okomi lokola mbongo epasuki bazwaka yango na koke na ekenge obebisi bolingo après okoma lopango toyaki envoûtement eleki trop famille mama koko kande na oloba yango moni makambo mosusu fosalaka attention koprofitaka te na piaka mobali okoma komatela ye akoyeba linga mobali soki aza piaka dose solaka nde kaka na ndenge ya boni yokelaka mboka mobali mawa conseil na apesa yo mais keba na mobali baventurier soki otala mobali escroc okomona filme bayaka epano na elongi ya mawa kuna mutu munene susu obetela mobali masolo ke oyo mobali papa koma boye ataka na bafamille na bino. Yango bakosopa mpasi nyonso ya famille te. Kolingaka te piakera noko yaka mingi na ndako, mobali akolemba famille na bino mbango. Linga ata baleki baya. Oyo akoyoka. Expose famille na danger. Mama, nazoyebisa yo. Soki oyoki nga vrai. Okondima nga te makambo na oloba. Ah. Kobetela mpe mobali te masolo ya bandeko opimela bango mbongo. Oh, so olingi apesa ndeko no mwa 10 dollars, 20 dollars. Eh, yo nde olingi akoleka nga? Eh, fa na yo. Oyo ozomona oyo. Sulara makasi. Olemisa mpe mobali oyo mpo okota na compte. Koma bandeko na nyonso bazalaka mabe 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 mabe. Seke yo mpo outi na ma mabe. Soki azalaka opesa osa ekomi 30 e wo mobali akomi likokoto opwata famille yo mpe na ka na kati. Soki oyoki nga. Soki alingi asala likambo tika asala. Problème seri. Nalobi nao nalobi te oyo aza matoi ayoka. Problème na ngai eza ke lelo génération bokomi mbangu makasi. Frère ozowela kobala oza na mosala nini osala kokobomba mwasi. La plupart ba jeune fille mpe bazomona boye na mibala besiko lokola ba biso oyo. Nazo bano polele. Comment mobali soki azolinga atya mwasi litoyi azalaka na bambongo ba 10 dollars 20 dollars ebele ebele soki mwasi azwi zemi akweyaka mba mbangu okweyeli nini nini elo oza kotya litoyi okweyaka te ele zemi ekokota okwe okwei mwana yango mpe koya mapasa te ke oyo akanga papa mbo mbongo mwana kaka moko me yo okwei boye ndenge nini ti okobota eutaka wapi toyebaka pe te mbongo ezomonana mwana botamaka akwa akomi moto apasi eza bango na mibalo bazalaka valinga mwasi azalaka bapropre mikolo nyo soki atyoka aze mokomi chez bango akomotika na bakupe lokwa nga nganga mama e shikito yeyo yeyo wana komotema na nsima na dame ora beta me manager beta sisi baye beta sisi akomona mama e mobali na bala okoyeba bokende nzambe apambola na bato nyonso balingaka nga baza bambote ebele nalela bino tout fort vraiment on est ensemble bumela base moto azuwa yo azuwa babi bokeba babi chaîne eza kaka moko mpe lopo tv bosabone bosabone masuivement babi ofrani mujinga azalaki wapi boluke luke luke nga oyo amona lisu te oyo batie ye boye ngai oyo en personne boluka nga place moko te naza na pelopo tv na pelopo tv bodécouvrir falone mujinga baémission nyonso ezali oyo nyonso boluka epa falone mujinga bozwa yango na juste mwa mosala na bino nayopesa bino ka elengi oyo boluka elukaki awa nde eza bayi botambola na bino mosika te bosabone bosabone massivement na pelopo tv donc na pelopo tv bodécouvrir tout jamais bozala desi mwasi moko apesaka bilengi donc fille moko alobaka bien fille moko ya racuneuse te alingaka nde makambo te nga mpe asoluki nga makambo ozwa kindobika mpo nga mwana aza mpo na bino donc bapapa bamama bayi bosabone na pelopo tv donc nyonso oyo boluka nga na juste mwa mosala na bino donc mwa mosala mwa baboya ne bitinda te mais mwa mosala mwa botinda wapi azalaka juste mpo na bino na émission na nga naza mpo na bino naza mpo na bamusicien baartiste artiste tout naokipe te donc oza mposa bayeba mosala yo osalaka oza mposa bayeba yo badécouvrir yo yaka na pelo pro tv donc faoni mujinga aza na mpona oyamba bino faoni mujinga aza na mpona osola na yo oyo bayebaka te donc na pelo pro tv baoyeba yo mpo a nde makambo eza babi a nde pesa elengi ozwa elengi donc so opesa elengi te ozwa eloo te onga batalaka nga te onga nabeta place wana bayebi nga te soki na pelo tv baoyeba yo mpo a nde makambo ezali.